pamba te osungi ngai na bali na kubusa na bula mungu ayote pamba te osungi ngai na bali li pamboli oyo na zwile loyo etikali ele mbona bomoi bwanga li pamboli oyo na zwile loyo etikali ele mbona bomoi bwanga chika na sanjola aleluya na haisa tuzane sengo mingi tena fete ya manenisi zama zungi sasa matonde afa ndoka tibala kimia madibana haka yangwa. My name is Pincilia, I'm the bride's sister and all I want to say is congratulations and I hope you the best and today is your day so shine and be excellent. Meu nome é Jennifer, sou a irmã do coral dela, a gente tá aqui junto com ela para celebrar o dia mais feliz da vida dela. A gente está aqui para apoiar, para dar muitas felicidades e
muitos parabéns, porque hoje vai ser um dia inesquecível da vida dela. Então, os parabéns, muitos beijos, seja feliz para sempre. Yeah. Oi, eu sou a Glória, sou tipo a irmã da Mana Inici. E hoje é teu dia, tipo, fica feliz. Teu dia vai passar bem e bem, bem tudo. Ya, lelo pendeza mukolo esengo makasi penza. Na sepeni pia makasi, tutu bafido ne na ngai ndingi holovia. Na sepeni penza so much. Thank you so much, guys. I love you all. Ya, na lobi pe thank you po na mbali na ngai na nyoswa asali po na ngai. Ya, lelo pendeza eza jure esengo makasi po na ngai. Na sepeni penza makasi. Na batu nyoswa baye. Yeah, thank you so much. Thank you.
Ambe ya mawa, ambe ya fane zinge.
simpate oyeyo na limousine alebo pe makale eko simpate oyeyo na limousine eko simpate oyeyo na limousine papa yo zali zambe kibangu mwana bakongo ngele zale lo papa yo zali zambe Alléluia, ton Saint-Jolin, et l'on va, et mon ami. Alléluia, ton Saint-Jolin, et l'on va, et mon ami. Alléluia, ton Saint-Jolin, et l'on va, et mon ami. Alléluia, ton Saint-Jolin, et l'on va, et mon ami. Alléluia, ton Saint-Jolin, et l'on va, et mon ami. Alléluia, ton Saint-Jolin, et l'on va, et mon ami. Alléluia, ton Saint-Jolin, et l'on va, et mon ami. Alléluia, ton Saint-Jolin, et l'on va, et mon ami. Alléluia, ton Saint-Jolin, et l'on va, et mon ami. Alléluia, ton Saint-Jolin, et l'on va, et mon ami. Alléluia, ton Saint-Jolin, et l'on va, et mon ami. Alléluia, ton Saint-Jolin, et l'on va, et mon ami. Alléluia, ton Saint-Jolin, et l'on va, et mon ami.
sungi ngai na bali na kubusa na bula mungu ayote pambati usungi ngai na bali lipamboli uyu na zwile loyo etikali ele muna bumu ibwanga lipamboli uyu na zwile loyo etikali ele muna bumu ibwanga chikana sanjula aleluya Bola tirelo, bota mama kino seko, oli bala.
Voici
toutes les paroles que Dieu adressa à Israël. Je suis le Seigneur ton Dieu, c'est moi qui te fais sortir d'Égypte où tu étais esclave. Tu n'adoreras pas d'autre Dieu que moi. Tu ne fabriqueras aucune idole, aucun objet qui représente ce qui est dans le ciel sur la terre ou dans les sous la terre. Tu ne t'inclineras pas devant les statues de ces gens. Tu ne les adoreras pas. En effet, je suis le Seigneur ton Dieu, un Dieu exigeant. Si quelqu'un est encore à mon égard, j'interviens à contre lui et ses descendants jusqu'à la troisième ou la quatrième génération. Mais je traite avec bonté pendant mille générations ceux qui m'aiment et obéissent à mes commandements. Tu ne connaisseras pas mon nom de manière abusive, car moi le Seigneur, ton Dieu, je tiens pour coupable celui qui agit ainsi. N'oublie jamais de me consacrer les jours du sabbat. Tiens 6 jours pour travailler et faire tout ton ouvrage. Le 7e jour, c'est le sabbat qui est réservé à moi le Seigneur, ton Dieu. Tu ne feras aucun travail ces jours-là, ni toi, ni tes enfants, ni tes serviteurs ou servantes, ni ton bétail, ni l'étranger qui réside chez toi. Car en 6 jours, j'ai créé le ciel, la terre, la mer et tout ce qui les contient, puis je me suis reposé le 7e jour. C'est pourquoi moi, le Seigneur, j'ai béni les jours du sabbat, et je veux qu'il me soit consacré. Respecte son père et ta mère afin de te jouir. Dis leur vie dans le pays que moi, le Seigneur, ton Dieu, je te donne. Tu ne commettras pas de meurtre, tu ne commettras pas d'adultère, tu ne commettras pas de vol, tu ne prononceras pas de faux témoignages contre ton prochain. Tu ne convoiteras point de ce qui appartient à ton prochain, ni sa maison, ni sa femme, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne.
Bye.
Tanga Genèse, chapitre 1er, versets 27 à 28. De Yami Balet, Okotanga na Matthieu, chapitre 5, versets 27 à 30. Genèse, chapitre 1er, versets 27 à 28. Soki tomoni tokotanga boye na kombo ya tata ya mwana pe molimo santo. Dieu créa les êtres humains comme une image de lui-même. Il les créa hommes et femmes. Puis il les bénit et en leur disant, ayez des enfants, venez nombreux, peuplez toute la terre et dominez-la. Soyez le maître des poissons dans la mer, des eaux dans le ciel et tous les animaux qui se mouvent sur la terre. De Toleki na Mokanda na Biso ya Misato na Matthieu chapitre 5 versets 27 à 30. Matthieu chapitre 5 versets 27 à 30. Soki tomoni tokotanga boye na kombo ya tata ya mwana pe molimo santo. Vous avez entendu qu'il a été dit, tu ne le commettras pas d'adultère. Eh bien, moi, je vous déclare, tout homme qui regarde la femme d'un autre à la désirant a déjà commis l'adultère avec elle en lui-même. Si donc c'est à cause de ton œil droite que tu tombes dans le péché, arrache-le et jette-le loin de toi. Il vaut mieux pour toi perdre une seule partie de ton corps que d'être jeté tout entier dans l'enfer. C'est à cause de ta main droite que tu tombes dans le péché, coupe-la et jette-la loin de toi. Il vaut mieux pour toi perdre un seul membre de ton corps que d'aller tout entier en fer. Tobondela. Na kombo ya tata ya mwana pe molimo santo. Nzambe wa biso papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa tala mokili eye awa na tina ya koyoka maloba na yo. Papa lelo ezali journée moko spécial pona couple papa Christian na mama Enise. De na yango ngai na ponami lokola motei pe moto akoliesa bana na yo na samedi ya lelo. Nasengi mayele na yo pe bonzambe na yo etambwisa ngai na ebandeli ya programme tina suka na kombo ya tata ya mwana pe molimo santo. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe molimo santo, ba tata pe ba mama, lelo ezali samedi le 17 juin 2023. Ezali journée moko spéciale pona bana na biso oyo bakokisi mokano na bango. Pamba te libala ezali eloko moko sacré. Libala ezali elaka ya tata Nzambe. Ezali recommandation, eza obligation na moto abala. De na yango bomoni ete biso awa toye awa na tina ete bana na biso bakokisi mokano na bango. Nde batata pe bamama totangaki mikanda na biso misato. Ya liboso totangaki mibeko. Na banzi batu mingi bakomituna bakoloba, ah, pona nini lelo ezali mokolo ya mariage mbe ye papa pasteur azali kotanga mibeko, ça veut dire quoi? Elingi koloba boye, mibeko nde moto esalaka moto azala contact na tata Nzambe. Sans mibeko moto akoki jamais kovivre. Mibeko ebandaki wapi? Ebandaki na Egypte. Pamba te tata Nzambe ndenge asalaki mokili na ye, nde azwaki Abraham comme moto na ye aitilizaka ye. Me na mbeba oyo koko na biso Abraham asalaka, nde tata Nzambe asilikaka alobaka na koko Abraham ke libota na yo ekokota na bowumbu. Nde boyokaka histoire ya bana
Israël na Égypte na bombu ya 430 ans. Ne na bobimi na bango. Tata Nzambe amonaki ete akotika libota na ebo ete pambate yende muto akotisaki bango na bombu. Yango tolobaka soki kokota ezali seke ko bimezali. Raison pour laquelle tozalaka na fungola. Pambate okofungola okokota pe okobima. Tata Nzambe mutafungola ka bango porte ya Egypte pour te bakota na bombu. Yepe mutapesa ka bango fungola ya bobimi. Ne fungola yango ezali tobengaka mibeko. Tata Nzambe souci na ezalaki nini ba tata pe ba mama. Alingaki ete bana Israël bakende na Kana pe toi nde yango preparaka bango. Nde mibeko eye na ngomba ya Sinai. Ngomba ya Sinai tokoloba ezali bangomba ensemble ya bangomba nde yango tobengaka yango ngomba ya bangomba ya Sinai. Nde bato bayebi Kinshasa mwa mukia nde tobengaka bangomba ya mangengenge. Nde tata Nzambe monaki ete bana Israël bazalaki na difficulté nde na yango abengaki Moïse na tina ete apesa ye mibeko. Mibeko yango ezali lokola fungola ye mema bango na Kana. Bezalaki pasi pe mawa. Sur 600 000 familles oyo esengelaki bakota na Kana, kaka mibale bakotaki. Mibale yango bakotaki na tina kaka ya kotosa pe ko respecte oyo tata Nzambe alobaki. Tata Nzambe azwaki 12 personnes oyo babande ko represente 12 tribus de Juda. Nde tango bakei kuna bamoni mboka kitoko vraiment. Mais tango bazongi mingi bayaki na matato li ya mabe koyima yima koloba ba n'importe quoi pona Moïse. Nde Caleb na Joshua bayaki kopesa témoignage moko vrai. Nde na tina ya botosi na bango nde yango bakotaka na Kana. Biso bakimbangise tozalaka photocopie ya bana Israël. Mokile koloba pona nini kaka bakimbangise pamba te biso tozali libota oyo tata Nzambe aponaka po alobaka ete lokola bamindele basakani na ngai basaleli likabo yango bien te nde na kotinda yango na libota mosusu nde yango eyaka na Église Kimbangiste. Biso nde bato tozali koprotege maye oyo tata Nzambe alakaka. Pona nini tata Nzambe aponai kaka biso bakimbangiste? Pona nini biso bakimbangiste tomibengaka photocopie ya bana Israël? Pamba te na quatrième génération to na génération oyo tata Nzambe alingaka utilize biso comme instrument de bénédiction. Église Kimbangiste ou bien Kamba est comme un point de départ de la parole de Dieu. Et tata Nzambe alingaki ete biso bakimbangiste tozala peuple qui sont soumis à la discipline divine. Yango totangaka mibeko à chaque fois église ya tongo soirée spirituelle dimanche. Ye tata Nzambe alingaki ete biso tozala discipline pamba te na mboka elaka batu ya usu bakotaka te. Nde biso nyonso tuto ye awa toyebi eloko nini toyeli awa. Couple Christian Lotonadio mpaka papa bozwa mibeko bomema yango na ndaku na bino bosalela yango pamba te na mibeko ne bokomona ndaku na bino kozala ndaku moko organize. Soki bosaleli mibeko te kozala pasi oyo alobi gauche oyo alobi droite ndaku wana ezalaka na mapamboli te. Nde na yango papa Christian pe ba oyo pe bakimbangiso babala kala pe bana ya tata Simo Kimbangu Kiangani tosimba mibeko pamba te soki ozali kotambola na mibeko nde yo kozala toujours na bosolo yo kozala toujours na elonga. Nde na yango batata pe bamama tokonoka vraiment lokola mvula te
biso ba kimbangisa tozala rapena 12 préceptes na biso ya lingomba oyo tokotanga yango na lombangu po ete toyeba pe ba couple na biso ba yeba nini lingomba eloba biso ba kimbangisa tosukolaka bolumbu te biso ba kimbangisa tomelaka masanga ya milangwa te biso ba kimbangisa tobinaka mabina ya mabe te biso ba kimbangisa totosaka leta biso ba kimbangisa ba mama basukolaka bolumbu te ba papa basukolaka bolumbu te soki na lobi na tanga mibeko awa tokosilisa sikoyo te batata pe ba mama mama ya likambo na mibeko ezali ete yo mondimisimba mibeko pamba te ezali nde cle ya ekomema yo na mboka ya elaka toleki na mokanda na biso oyo totangaki na genèse chapitre 27 chapitre genèse chapitre 1er verset 27 à 28 kuna bazali koloba nini tata pe mama nakotanga boye pour la meilleure compréhension. Dieu créa les êtres humains comme une image de lui-même. Il les créa hommes et femmes. Puis il les bénit en leur disant, ayez des enfants, venez nombreux, peuplez toute la terre et domine-la. Soyez le maître des poissons dans la mer, des oiseaux dans le ciel et de tous les animaux qui se mouvent sur la terre. Batata pe ba mama. Mariage ezali nini? Mariage ezali loko oyo tata Nzambe asalaki yango kolakisa bolamu na ye epai ya moto. Tata Nzambe tanga asali mokili, asali biloko nyonso tu na mokili. Mais akomi vendredi, abino, nazomona ke ezozanga na etre moko ifo na sala. Nde asalaki tata na biso Adam. Et amoni papa Adam awumeli asalaka 40 ans ye moko. Nde tata Nzambe alobi non. Tika na salela ye molongani na ye. Et tata Nzambe abenir bango. Apamboli bango. Ayebisi bango boko domine sur biloko nyonso tu. Tata Nzambe ayaki kobotola Adam na Eve. Eloko oyo apesaka bango pe pouvoir oyo apesaka bango ezalaki nini pamba te kozanga kotosa nde alongolaka ye pouvoir oyo apesaka bango nde ngai na yo kimbangise balobaka ete biso bakimbangise ezali vraiment pasi oyo kimbangise akende na esika moko be bamona azali kotambola lokola mopakana pamba te bateyaka biso butu moi toyebi nini oyo tata Nzambe alobaki na Adam na Eve bodomine sur biloko nyonso to mais à condition botambola na ndenge oyo yalingaka papa Christian na mama Enise est-ce que boyebi signification ya eloko oyo boesangisi bato nyonso tu awa lelo ezali eloko oyo bino bosali yango te mpo bolakisa na bato boplaire na bato mais ezali eloko oyo bosali yango mpo ete bosepelisa tata Nzambe selo biso bakretien biso bakimbangise mariage définition ya mariage. Mariage, c'est pour les chrétiens, le mariage n'est pas seulement l'amour entre un homme et une femme. Il est aussi le signe de l'amour de Dieu pour les hommes, un signe de son alliance. Et ça, c'est le cas où Zamba a dit qu'il y a un peu de moto, c'est le devoir. Moto, il faut abala. Tant que tu as dit que le moto, c'est l'homme vice-versa. Non, moi, c'est mon bali. Mais ba tata pe ba mama bolimbisa ngai eza na ba être mosusu tata bapona mate po ete babala ezali don
batinda bango te bolimbisanga po ete babala pamba te kobala ezali fosa loponama il fosa lozali na système ya tata nzambe po ete osala libala donc ezali eloko oyo il fosa na bonzambe yango bomoni ke totangaki mibeko ava tobanda makambo nyonso to sans tata nzambe sans kotosa tata nzambe libala bokowumela te ekozala kaka mbutu mbutu benda boye kende boye ezonga boye soki osaleli oyo tata nzambe azali koloba na yo te ezali mpasi po ete avanda na ndako na bino po ete abenir bino ezali eloko te ke juste kaka bino mibale mbe ezali bozali na tata nzambe yango omona bomoni ke ava boya awa bolekaki na tubela ava boya awa bozwaki malendisi na ntina ya kolakisa bino ete eloko oyo bozali kosala ezali ya bana mike te ezali eloko ya mikolo baoyo balenda na bonzambe pamba te bokovanda mutu moko akoya kokabola bino te ezali alliance oyo bosali na tata nzambe ebokomona seremoni ekosalama pamba te biso lingomba na biso tosambelaka na nkombo ya tata ya mwana mpe molimo mosantu bokomona seremoni ekosalama bokomona ke ezali sacrement moko vraiment important na vie ya motu don ezali ozali kosigne serment devant tata nzambe e po tata nzambe apesa yo oyo alakelake il faut dominer sur biloko nyonso tu apesa yo bana apesa yo nyonso tu yo kozala nango mposa il faut ozalaka na ye kozala na ye nini ezali kaka kosimba mibeko yo na mama enisi bozali bato lisusu teke no oyo azali na gauche oyo azali na droite bokomi moto moko bozali eloko moko po tata nzambe ayaka te kopesa couple oyo ezwanaka chaque jour butu moi raison pour laquelle tomonaka ya des fois mutu azali kaka ye moko mbe azali kokende koluka lisungi na moto azali na charge pamba te tata nzambe atalaka responsabilité ya mutu ndenge mutu azali kopense nde ayaka na mapamboli na ye akotisi yango na ndako me soki bozali kotambola kaka boye kende boye zongisa boye na ndenge na bino ezali mpasi po ete bozala na ye ekozala mpe mpasi po ete bozwa oyo yalobaka na bino na bakoko na biso ada na eve nde mpo na genèse toleki na mokanda na biso ya misato batata mpe bamama totangaki na Matthieu chapitre 5 verset 27 à 30 kuna bazali kolobela biso nini nakotanga mwa moke pour la meilleure compréhension. Vous avez entendu qu'il a été dit, tu ne commettras pas d'adultère. Bien moi, je vous déclare, tout homme qui regarde la femme d'un autre à la désirant a déjà commis l'adultère. Ba tata pe ba mama, bino moko boyoki ndenge na Matthieu bazali kolobela biso ete moto nyonso tu oyo akolula mwasi ou bien mobali ya mozalani na ye ezali asali abomination pamba te ndenge papa na biso Christian Lutonadio na mama Enise baye bakokisi mokano na bango libala oyo ezali libala moko oyo tata nzambe azali na kati me oyo akomeka kosala keno atala mama Enise na misu moko boya mabe ya kolula yebaki akomettre adultère e ce vice versa tozongi na couple na biso pamba te bango nde mutu bazali baye bavandisi biso na mokolo ya lelo papa Christian Lutonadio mama Enise ndenge bozali wana bozali na tata nzambe na ndako na bino libala oyo ezali libala moko oyo bozali ezali na tata nzambe mobali na yo ya vie ezali kaka papa Christian e papa Christian mama Enise azali mwasi na yo ya vie soki omeki kaka kotala kaka misu na bamama mosusu papa yebake ezali lisumu moko ya makasi pamba te lisumu ya ekobo batata mpe bamama ezali lisumu oyo tata nzambe alimbisa yango mutu te pamba te nzoto na biso ezali tempelo ya tata nzambe moto azali resemblance ya tata nzambe me soki olingi kaka okabwana na tata nzambe sala ekobo yozala bilula lula
misu na yenga la kaka na basi ya bato misu na yenga la kaka na mibali ya bato yebake ozali ko sala abomination devant ta tanzambe pamba te li sumu ya kombo ya des fois mutu tango zo sala ngoza conscient mais conscience wana oyebi ke nazali ko sala mabe ozali ko fuka mako fuka manayo ozali ko fuka melanani pamba te mwasi na yoyo tikie to mobali na yo tiki ok ko fuka mela mwasi moko boye oyo bozali na alliance te na tata nzambe yebaki ozali ko sala abomination de papa Christian pe mama Elise oyo bosali lelo bosepelisi na tata nzambe biso tozali koya apres banganga nzambe ba famille ba connaissance bazoya apres me tata nzambe pamba te tolobi ete libala ezali eloko moko te ke ya bato mibale ezali eza signe ya amour ya tata nzambe tata nzambe alakisaka na moto pamba te amonaki ata avandaki 40 ans ya kokanisa kaka ya komonisa kaka mpasi nde tata nzambe abino il faut nalakisa na danke nazali na posa na ye nde apesaka ye mama Eve nde yo papa Christian mama Eve na yo ezali mama Elise et mama Elise papa Adam na yo ezali papa Christian soki obandikaka kotala misu na yo pai pai et pa ba mibali mususu yebaki ozali ko commettre adultère yebaki oyo ozali ko sala ezali contre my oath tata nzambe alobaka et puis okomona na ndako na bino pe makambo ekobanda kozala kaka ya kokita ya kokita ya kokita boza komituna nini boye ok moko na bino nde mutu azali kosala mabe yango wana mama Elise papa Christian tokonoka lokola mvula te eloko oyo bino bosali ezali te bosepelisi bato bosepelisi nde tata nzambe pamba te ezali alliance oyo bino bosinye na tata nzambe bosala nango bablagi te libala esengaka dialogue esengaka boyokani soki boyokani ezali tokomonaka moko abanda kotambola kaka bendenge tolobaki na gauche mosusu azoke na droite nde ekozala mpasi mpo na bino bozala na tata nzambe na ndako na bino nde nakosuka na mwa lisese moko pamba te ntango bozali ensemble il faut koyokaka koyokanaka soki likambo ezali botie na mesa bolingo ezali mosala ya soda teke il faut kaka moko akomandaka moko asalaka non ezali alliance pamba te soki totali na genèse tata nzambe amonaki adam azalaki isolé nde ayaki kopesa ye mosungi c'est vice versa me nakoshite na lisese oyo na ntina ete okoki kozala butu moi mama mutu aye kobetela yo lisolo tala namonaki papa Christian boye zala na maîtrise papa Christian mpe na part na ye mutu aye kobetela ye mama Elise tomonaki ye boye zala na maîtrise pamba te ndenge bozanga mpe bokomi sujet ya convoitise bato ebele mpe bakomi kokonvoitise bino koanvie bino na eloko oyo bosali pamba te boza na tata nzambe esika moko me satana mpe akolinga te bozala botambola nzela moko me bozala mayele bosala keba na biyokayoka na bo balobaki boye balobaki boye ya des fois likambo mosusu avo agir il faut nanokanisa nde ezalaki na mama na biso moko boye mobali na ye avoyajaka mais azalaki na mbwa na ye mbwa wana azalaki gentil makasi boyebi ndenge bamindele ndenge bazwaka bambwa na bango akomisaka comme mobali na ye pamba te azalaki ya des fois omona kodeplace atiki mwana na mbwa mbwa azokengela mwana lokola mutu nde mama akendaki shop koluka mwa eloko ya kolia nde atiki mbwa na ye po ayebi ke mbwa azali gardien na ye na mwana atikaki mwana azalaki ya kolala mbwa azalaki comme d'habitude ndenge azalaka surveyaka me na nsima nyoka moko aye na kati ya ndako mbwa alandi nyoka wana atake nyoka wana alie ye akati ye mikie mikie nde akotaki na chambre moko boye ake kolia ye kuna me kobima na ye abimi ntango
nyoka lingala zwa mbwa na mayele na mwa makelele wana zwa ki mwa na bomba kie na se ya mbetu na alali na epongi nde mbwa pe avandi wana zozela maîtresse na e maître na aya tema loba kana ete mwa e pa loba ezate mbe apanzani na makila parsi parla ne tangu mama ye afungoli porte abwa ki misu na mbetu amoni mwana te ata la mbwa mbwa makila mama siliki abimbwa alielinga mwana abandi ko beta mbwa zimbwa betie ti mbwa kufi tanga zo beta makelele wana mwana abandi ko lela na sambeta eh mama tala boye mwana akende na chambre na moni nyoka deje si balia e deje pa mbwa mama simbi mutu tolingi ko loba nini mama pe papa Christian pe mama Enisi. Ndenge bozali na foyer na bino. Likambo kokiki koyoka yango. Mezala na ona ba maîtrise ya ko observer. Mwana nzamba zalaka mutema moto moto te. Babetelo lisolo ya mobali na yomba moko bali ko agir ko benga batu. Papa j'adore yen na mama Fatima balala ka te kaka ba rapport. Mbe zwana no maîtrise. Observer. Yango biso na lingomba na biso to pesa ka bandimi montre. Natina ete ya koluka ndenge nini babondelaka mama bali ko agir ko loba ba n'importe quoi ko beta mbwa mais azoye bate ke mbwa sala ki mosala mon ni faka za na maîtrise ayeba eloko ni sala ke mbwa za na makila nde papa ya Christian na mama Ines ava ko agir di kamboyo ki quelque part zala na maîtrise oyoki papa Christian asala ki be mama Enisi bale biso ke papa Christian lukana no zwa tan ya ko solola ni na ndenga kimya papa Christian osali bo epo na nini solola ni na ndenga male c'est vice versa mama Enisi pe kaka ndenge moko soki likambo ezali ko sala lokola mama wana te mbwa bandaki ko sunga ye mbwa asali musale sengela sala mais ye te ma ko zanga maîtrise azwa bo mbwa mais après aye ko se rendre compte ke non mbwa asali la ingane musala ya malamu ya ko protéger mwana. Likambo mususu pe koki koyaba lukana no yeba source esalami bongo pona nini. Nde na mabonde lomona tata nzamba ko révélé akolakisa ole pourquoi likambo wana esalamaki. Nde koya komona ah lam se salamaki po ete ba protéger ngai. Donc mwana ya moto bate ya kaina masese tata pe mama. Biso tozali bandimi toyebi nini tozali koluka. Tozali koluka biloko ya mokilite. Tozali koluka kaka bokonzi ya likolo. Yangwana, tika ete mai oyo biso toteyi na pokwa ya lelo, ekoka kosimba mitema biso pamba te biso nyonso to ah tozali ba marié, pe tozali ba parent, toyeba ndenge nini ya koteya bana biso, tosimba mai oyo elobami awa biso nyonso to, tosalela yango po ete mokolo ya suka tokoka kobika na kombo ya tata ya mwana pe Molimo Santo. Amen. Our Father in the heart, in the heaven, hallowed be thy name, the kingdom come, the will be done on earth as in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespass, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, deliver us from evil. In the name of Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. To sing in Zembo, Batubas.
tozalakana quatre sacrements. Donc libala ezali parmi ba sacrements ya minene et senga ka premier salama na limemi anyoso to. Sacrement ya liboso ezalaka sacrement ya baptême to libatisi. Sacrement ya mibale ezali sacrement ya mariage. Oyo tozali ko sala na minute oyo. Sacrement ya minene ezali elambo to communion sainte sainte. Sacrement ya minei ezali ordination. Nde batata pe ba mama tozala mpe vraiment to observer kaka. Soki biso to sengi nde bo réagir. Animation ezala place e sengeli te to chama kelele to tie. Place e sengeli to vanda kimia to vande kimia. To bondela. Na kombo ya tata ya mwana pe monimo santo. Papa Simon Kimbangu kiangani nzambe molimo santo. Papa biso banana yo to beleli yo to sengi mayele na yo pe bonzambe na yo pamba te to ni to banda ceremony ya libala ya pe toi. Papa Simon Kimbangu kiangani na sengi mayele na yo pe bonzambe na yo ela tangai ezala na ngai na bandele ya program ti na suka na yango nde papa wana to kozanga te kosenga yo merci. Na kombo ya tata ya mwana pe moni mosantu. Amen. Amen. To yangani awa biso banso liboso ya tata nzambe mpe liboso ya bato banso mpo ya kosangisa mobali oyo na mwasi oyo kati na libala ya petwa mpona ezaleli ebongi liboso ya tata nzambe. Toyeba na bolamu ete libala ya ndenge oyo endimami na tata nzambe oyo alakaka biso yango mpo ya bolamu bwa mobali mpe mwasi mpe na lisalisi ya bango. Ye moko mpenza alingaka bongo ete tobalanaka ndenge wana. Yango wana ekoki ete likambo yango esalama na limemia na sembo na mayele na baye bayebi ntina ya tata nzambe mpona bango moko mpenza. Tata mpaka lutonadio bienveni. Mama kia swama ndiwulu enis. Bino banso bozali awa na tuni bino soki moto kati na bino azali na likambo ekoki kokangisa ngai nzela mpona tata lutonadio Christian na mama Enis babala na te. Moto wana aloba. Soki alobi sikoyo te, uta lelo kino mikolo mikoya avanda nye. Eske moto moko ayebi likambo akoki koloba na tina bala oyo? Eske tembezali? Soki tembezali te avanda nye. Binomi bale utale loboye ba ete. Binomi bale utale loboye ba ete. Bato oyo babalana na sembo te. Lokola mokanda mwanzambe mozali kosenga. Baye ba ete libala liabango ezali mpetwa te na miso matata nzambe. Yango wana nazali kotuna binomi bale liboso na tata nzambe. Mpe liboso ya bato banso. Soki likambo ezali mpona kokangisa ngai nzela ete libala ya bino lisalama te, boyebisela ngai yango. Ngai tata Christian Lutonadio. Ngai tata Christian Lutonadio. Nazali awa. Nazali awa. Koyebisa solo mpenza ete. Koyebisa solo mpenza ete. Nayebi likambo te oyo ekoki kokangisa ngai nzela. Naebili kambote oyo koki kokangisa ngai nzela. Ete nabalana na mama Enis. Ete nabalana na mama Enis. Nakati na libala ya mpetwa. Nakati ya libala ya mpetwa. Ngai mama Enis kia swama ndiwulu Enis. Ngai mama Enis kia swama ndiwulu. Nazali awa. Nazali awa. Nalingi koyebisa solo mpenza ete. Nalingi koyebisa solo mpenza ete. Nayebi likambo te. Nayebi likambo te. Oyo ekoki. Oyo ekoki. Kokangisa ngai. Kokangisa ngai. Nzela. Nzela. Ete. Ete. Nabalana. Nabalana.
Na tata Christian Paka Lutonadio. Na bana na tata Paka Christian Lutonadio. Na libala ya petwa. Na libala ya petwa. Tata Christian Paka Lutonadio, bienvenue. Olingi mama oyo, mama Enis, qui a soit mandiwulu, Enis, azala mwasi na yo, ete ozala na ye, kati na libala ya mpetwa, mpe na bolingo ya tata Nzambe, okotungisa ye te, okolinga ye, okomonisa ye bolamu, okotosa ye, okosunga ye, pe na mpasi ata na mpasi te. Okolinga ye moko kaka na solo na tango bozali na bomoi binomi bale olingi bongo na lingi bongo mama Enis ki aswa mandiwulu olingi tata Christian Lutonadio azala mobali na yo ete ozala na ye kati na libala ya mpetwa mpe na bolingo ya tata Nzambe okotungisa ye te okolinga ye okomonisa ye bolamu, okotosa ye, okosunga ye mpe na mpasi ata na mpasi te. Okolinga ye moko kaka na solo, na tango bozali na bomoi, binomi bale. Olingi bongo? Oui, na lingi bongo. Nalingi bato banso bazali awa. Nalingi bato banso bazali awa. Bazala nzenge neke. Bazala nzenge neke. Ete ngai. Ete ngai. Tata Paka Lutonadio, bienveni. Tata Paka Lutonadio, bienveni. Nayambi yo mama ki aswa ma ndiwulu Enis. Na landi yo mama ki aswa ma ndiwulu Enis. Ete ozala mwasi nangai. Ete ozala mwasi nangai. Uta lelo. Uta lelo. Na bozwi. Na bozwi. Ata na bozwi te. Ata na bozwi te. Ata na pasi. Ata na pasi. Na pasi te. Na pasi te. Na kolinga yo. Na kolinga yo. Na kosunga yo. Na kosunga yo. Kino liwa. Kino liwa. Eko kabola biso. Eko kabola biso. Na kati ya bolingo ya tata Nzambe. Na kati ya bolingo ya tata Nzambe. Oyo nde ezali elaka ya ngai. Oyo nde ezali elaka ya ngai. Nalingi bato banso bazali awa. Nalingi bato banso bazali awa. Bazala nzenge neke. Bazala nzenge neke. Ete ngai. Ete ngai. Mama ki aswa mandiwulu Enis. Mama ki aswa mandiwulu Enis. Nayambi yo tata Christian Lutonadio mpaka. Nayambi yo tata Christian Lutonadio mpaka. Ete ozala.
Ete ozala. Mobali. Mobali. Wangai. Wangai. Uta lelo. Uta lelo. Nabozwi. Nabozwi. Ata nabozwi te. Ata nabozwi te. Ata nampasi. Ata nampasi. Ata nampasi te. Ata nampasi te. Nakolinga yo. Nakolinga yo. Nakosunga yo. Nakosunga yo. Kino liwa. Kino liwa. Eko kabola biso. Eko kabola biso. Nakati ya bolingo. Nakati ya bolingo. Ya tata nzambe. Ya tata nzambe. Oyo nde ezali elaka ya ngai. Oyo nde ezali elaka ya ngai. Napesi yo lopete oyo. Napesi yo lopete oyo. Ezali elembo. Ezali elembo. Ya ngai. Ya ngai. Ete. Ete. Nayambi yo. Nayambi yo. Ozala. Ozala. Mwasi. Mwasi. Nangai. Nangai. Napesi yo. Lopete oyo. Lopete oyo. Ezali. Ezali. Elembo. Elembo. Yangai. Yangai. Ete. Ete. Nayambi. Nayambi. Yo ozala. Yo ozala. Mobali nangai. Mobali nangai. Nzembo. Thank you.
Papa Mpaka Lutonadio, bienvenue. Na mama kia swama ndiulu enis. Basili kobala nana libala ya petwa kati na mibeko mia tata nzambe pe limemia ya lingomba. Yango wana banda lelo bangomi bale bakomi mwasi na mobali. Ye na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu. Nkolo Yesu aloba ete. Oyo esili kokangisama na nzambe motote akoki kokabola yango. Tika yawe apambola bino pe abatela bino. Tika yawe amonisa bino elongi ya ye mpe apesa bino ngolu ya ye. Tika yawe abongola elongi ya ye epai ya bino mpe apesa bino kimia. Tobondela. Nzambe mozalandisi mpe mobokoli ya bato. Ozali nzambe na nguya mpe nzambe na kondima. Yo okobongwa na kate mpe mopesi na nguya nyoso. Tika ete ozala nzeneneke na malako minene oyo masili kosalema awa na bango bato oyo mibale liboso lya yo. Pesa bango ngolu na yo mpe kondima na yo ete babatela mibeko na yo mpe balingana mpe kotosa malako na yo mpe basepelisa yo tata nzambe. Nzoto na bango mpe na molimo nkati na nkolo Yesu Kristo wa biso. E tata nzambe mpungu tokulo mbele. Kala wamba luiwa. Loave lela Yusufu mu kalaye pa wabasa dila mu ngwelu loave Kalaye wa wabasadisa murongwelu lwave tika lipamboli ya nkolo ya biso Yesu Kristo mpe bolingo bwa tata nzambe mpe bosungi bwa molimo mosantu ezala kati na bino uta lelo mpe lobiko na lobiko. Amen, amen.
Kimbangismo ye. Kimbangismo ye. Affaire mariage. Affaire mariage. Soki moninga bali. Mama Elisa bali. Papa Christian bali. Na kombo ya tata ya mwana pe molimo santu. Oyo ezali biso lingomba to pesi e certificat de mariage. Oyo ezali kolakisa ete babalani na libala ya petwa. Bakokisi mokano na bango epa ya tata Nzambe. Oyo ezali lokola kado lingomba e pesi bino. Po ete bo salela yango bo tambola kana bo tsaka yango na ndaku na bino. Pambate bapa ya bako banda koya, mais il y a des fois bako kuta bino tango bako tala nanda bino bato bazali organisé. Natina bongo biso lingomba to pesa ka certificat oyo et la kisiete makambu na bino nyoso tu eleki en bonne et difforme. Bongo la meso. Oh,
Chef de mouvement.
mouvement association et service, notamment AFKI, FUIKI, FAKI, JETEKI, la compte sera mouvement association et service, après le Mabiso, Topesa et Mbote. FAKI, musique.
Merci papa, merci la bénédiction nuptiale à Pokolelo. Merci papa, nenge mamoyo basi kokusa mukano nenge yobigela. Merci papa, nous sommes qui le Kenya. Reste un programme qui est petit comme un mambo comme un papa si nous qui m'en. Il m'a dit que je suis un peu plus jeune. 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 Je suis un si quelqu'un est au Gracias.
notre président. Pagi, aman. Thank you.
Thank you.
Asemo. Est-ce que Bakimba dit c'est Basaliawa? Asemo la bimote. Oka. Oh, voilà, passé. Oh,
sengi na maman Marguerite ale kaliboso pour que a pesa sa biso prière d'ouverture merci tobondela na boli wala mina misatu ya gule nzambe tata koristo tamboli mosantu papa ya mboto sala nyonso topesi yo merci na nyonso osale de biso papa ya solo na ebandela péperative ya makambo nyonso oyo yo ozalaki ya solo touti na eglize yo otiki biso te nyonso eleki kuna yo okompanyaki biso oye na biso ti awa na sale de fete papa tosengi ete tika ete nyonso ekosalema katikati na yo esika yo okompanye biso milimo nyonso ezali ya yo te ya bokeseni ya moyini satana bengana yango bisika bikauka tosengi presence na yo na nyonso tokosala nyonso tokolia yo ozala na biso nyata oyo ya moyini satana ezala mosika mpe bozongi na biso moko na moko bisika touti totiki yango na maboko na obengama nzambe so tobengama bana ba yo nzambe tata kolesto tamolimo santo osengela maso amen. Mes très chers invités, nous sommes très ravis. Tous les singo yamakasi yakoyebaye que vous êtes nombreux parmi nous. Et c'est là en dépit de vos multiples occupations. Donc Nathalie Libandambou, les obéta, Nathalie commence que bah, invité basé Kokota. Dans le but vraiment, ils allaient signer amour. Ils allaient signer attachement. Ils allaient marquer la considération même au couple concerné. Vraiment de notre part. Tous les hommes sur le bateau, ils sont plus précieux que vous savez nous merci. Nous vous disons grand merci, très cher invité. Voilà comment est-ce que vous êtes jolis. Avec des aspects nuances, tous les gens qui ont été créés pour l'amour, pour que tu aies honoré les couples concernés. Vraiment, au fond de nos cœurs, nous vous disons grand merci. L'occasion qui nous ont réunis ce soir, c'est l'occasion de la bénédiction nuptiale. Bande qu'on a mis sur les Bazaraki lobby devant la famille, Balekaki na l'État, et aujourd'hui, Baotiko Silisa devant Banganga Nzambe. Et à l'occasion de cela, Bisonio Sotoui a pour nous partager moi Kopo. Et tout ce que nous avons dit, nous souhaitons que nous soyons bienvenus. Et pour accorder Bisson en indulgence, l'éventuelle insuffisance nous soit caractérisée, manifestation au Yokar. Œuvre nuance sont humaines et ils ont la imperfection. Soyez à l'aise, sentez-vous très à l'aise, réjouissez-vous, mangez, dansez. Nous allons danser bien sûr. Le rythme et la musique qui m'agissent, c'est Otobenga Kadjouke. Il y a bien monté, vous découvrirez tout à l'heure. C'est très facile, c'est seulement question de gauche et puis droite. Merci beaucoup parce que nous gagnons nos courants derrière le temps. Très chers invités, c'est aussi important de savoir qui sont ceux-là qui célèbrent le mariage aujourd'hui. Voilà pourquoi nous passons directement à la présentation du mari. Elle s'appelle Maman Eunice Kiasuamoa Diyulu, auquel nous demandons de bien vouloir se mettre debout pour que l'assistance puisse la voir. Est-ce que ma maman Lazare? Merci beaucoup, maman Eunice, qui a soin moi, Ndioulou. Ton moni est choco. Moi, c'est Mbinga. Kitoko. Je vais dire que les Arabiens. Azali Moana, il y a papa Flori qui a soin moi, et puis maman Florence. Bianginga, Yoga Nios, Flori Kiasuama, Florence Bianginga. Ici présent, nous prions aux parents, papa Florent, papa Flori et puis maman Florence de bien vouloir se tenir debout pour que la salle puisse le voir. Pour que Bissonion Solelo, Toyako Sepela, maman, vous méritez de félicitations. Que la paix de l'éternel soit Bissonelo, vraiment, nous présentons ma félicitations à la mission de ma parents. Merci beaucoup, papa, pour que vous êtes à Botami, le 16 mai, d'une certaine année, bien sûr, dans une famille de 4 enfants dont elle est la troisième, elle a étudié et puis elle continue à faire ses études, après ses études primaires, là où elle venait, et maintenant, là,
Azali ko sala ba étude universitaire et puis azali na voie na programme ingénieur. Vie chrétienne naé azali né dans une famille de père et de mère, je dis bien de père et de mère kimbangiste. Et elle est kimbangiste depuis 2001, le 24 octobre précisément, la date de son baptême, date auquel la sala qui confirmation, il y a engagement naé aux alas. Fidèle au sein de l'église kimbangiste. Et là, Azali chante dans la grande chorale du groupe théâtral kimbangiste que nous connaissons tous par son abréviation de JTK, groupe théâtral kimbangiste. Est-ce que vous avez JTK Bazali? Est-ce que vous avez JTK Bazali? Voilà, maman Ernest, Azali, mon lien de la chorale de JTK, et puis Azali, acte mon aîné. Il y a pour la Xavisso Massano au sein de l'église. Préférence naïe, calme que l'est, ceux qui ont un nakou a préféré à Mingi qu'on a la fermer la chambre naïe et puis qu'on a la télé. Sport préféré naïe, Zali, tennis. A l'ingot à la tennis Mingi et puis couleur préférée naïe, Zali, rose. Maman Nice. Tala minga boy so ba calculer boli ya ni. A préférera vraiment foufou. Et cette fois-là avec du bondo mais accompagné de dendon. To mettez lio baboko, to mettez lio baboko. Voilà, j'ai dit preuve description, il y a heureux marié d'Abisso. Merci beaucoup maman, vous pouvez vous asseoir. Et nous passons à l'homme. À tout Seigneur tout honneur. Il s'appelle M. Christian Lutonadio, auquel nous prions de bien vouloir être debout. Et sur la Christian Lutonadio, né en 28 septembre d'une certaine année, bien sûr, dans la commune de Ndjili, à Kinshasa, Mwanandjil, Sapeko Yateti. Mwanandjil, Vazate, Vazate. Merci beaucoup, Manaji. Mazana rapote, merci. Oto Zande Abino. Mwende to Lukadit. Fils de papa et maman Lutonadio, tous deux méritent de félicités éternelles que leurs âmes reposent en paix. Il est sixième dans une famille de neuf enfants, dont cinq garçons, cinq filles, bien sûr, et quatre garçons. Il a passé ses études primaires toujours en Djili, à Saint-Marthe, de Djili bien sûr, et après il ira au Congo central où il a continué toutes ses études. Papa Christian est kimbangiste, d'ailleurs je signale qu'il est le seul kimbangiste dans sa famille. Il est kimbangiste depuis le 8 juillet 2009, date de son baptême. Musicien, le groupe Fliki Kimbangiste, c'est pas Fliki Bazalia. Petit fiagé, vous tout est. Et sport préféré, c'est le boxe. Soyez dans le mouvement. Hein? Couleur préférée, c'est comme tout Kimbangiste qui se respecte. Imaginez qu'il est le seul dans sa famille. Il préfère le vert et le blanc. Nourriture préférée, c'est une exigence. Nsarabade Souka. Qui est dans le domaine de l'Union, ceux qui n'ont pas de matosali, dans l'eau, ceux qui ont le bâti. Dans le foufou, présent. Ben voilà, ensemble, nous souhaitons paix, succès, récit dans votre union. Que notre Dieu vous bénisse. Merci beaucoup, vous pouvez vous asseoir et que la salle manifeste cela par vos applaudissements. Alors, pour dire que vous passez la connaissance de ceux.
passons directement à la remise des cadeaux. Henri. Merci maman de Dieu. C'est ça. Voilà. Oh!
de Yaya. Yaya. Yaya Cynthia. Voilà, vous me sentez mon livre papa. Oh, oh, c'est ça. Oh, mais qui c'est praticalité? Oh, oh, God. Le but de la famille est sacrée. On va laisser un coup, on va laisser un serment. La famille a maman de Canadio, et à maman. La mise, ma samani, à moi, on va laisser le serment là-bas. Let's go.
alobi awa na state événement no nyonso soko linge réussir ekende liboso mokili mobimba bamonango soko luki Johnny Magité o échoué wana lala. Alors, à tous les amis, Johnny Magité is the king. J'ai confirmé, j'ai vécu ça. C'est impeccable, c'est incroyable, mais je ne savais pas. Ben, c'est un privilège de connaître Johnny Magité et d'avoir les images avec Johnny Magité. Ouh, je suis très honorée. Bravo, Johnny Magité. Babi Maramba, Mikolo, Totikela, Mikolo. Bedi Masola, un grand, et ça, Johnny Magité. Johnny Magité, le prix. Number one, Makamboyo. Merci à Johnny Magité pour Yende Mafuta. Tu peux dire l'image de la retraite. Et puis ma foute, on est dans le sang. Que Dieu bénisse John Image. Merci beaucoup pour la support na yo, na misala na biso ba artiste ko la pambola yo, a pambola yo, a pambola yo. Shalom frères et sœurs, je suis Mike Alambay. Parlons autour de John Image. Sincèrement, il est le meilleur. He's the best. John Image, c'est vraiment le meilleur que j'ai rencontré dans ce domaine et à Bilili. Bilili est un macambouné. Boutique est la John Image Bilili. John Image, le meilleur. Nous bénissons Dieu. John Image, c'est un instrument de Dieu pour cette ville. Mais moi, je prie pour que Dieu se souvienne de lui et qu'il le bénisse. Voilà. John Image. Le lobby de l'eau. John Image. Lobby de l'eau. Lobby Batalian. John Image. Au côté de l'eau, lobby Babimissi. John Image. Soin. John Image, c'est un top, propre, soin. Nous avons un lobby de l'eau de John Image, c'est continental. John Image, c'est l'eau de